Ozoyoka mama? Woka mama. Nasepelaka. Nzosepela buke. Na vie na ngai. Ndalu ikoka mimongo. Na molimo oyo Nzambe atya ngai. Na bolimo okoka mokinza komoni. Na na molimo ya bien. Ndela bolimo wa bolo. Na na molimo ya kitoko. Ndela bolimo wa peto. Nakota maison te. Nzoto na nganga nzoto ka nganga. Nakota maison te. Nzoto ka nganga. Nakota maison te. Nzoto ka mama bigubi. Na molimo ya bien. Ndela bolimo wa bolo tu wa. Maboko pembe. Bakataku mpembe. Maboko pembe. Bakataku mpembe. Bakataku. Liboko pembe. Likata liko pembe. Likata iko kabi liwe mpembe. Ngai yeyo naza loboko pembe. Emoko likata iko kabi liwe mpembe. Tozala mikolo te ndeko na ngai. Kasi liboko elakisi likata te pasteur. Likata. Bon, tozala maboko pembe, maboko mibale. Bakata ngo biso pembe. Maboko mibale. Bakata. Maboko. Prière, prière. Moko likata, mibale makata. Maboko oyo. Maboko oyo ezalaki makata. Mama Kapashi, pardon. Te ya bana mibali ezosone mabe. Te landa te ya bana mibali ezosone mabe. Mabe te eza monoko na biso. Bon, totia sikoyo mama Kapashi tia loboko ya mwana mwasi. Loboko ya mwana mwasi. Likata. Likata iko moto. Na bambo loboko oyo. Ngokunde likata iko. Ngokunde Kapashi. Likata iko. Mama Kapashi. Mama Kapashi. Ngokunde likata iko ta ta jende. Mama Kapashi. Tata kuola. Nalobi boye. Tata azotuna. Nalobi boye. Nalobi boye mama. Nakota ndako ya nganga te naza loboko pembe liboko. Nzoto na ilombe ya ya mama soloka. So nde likata eka milieu pembe likata. Likata eka milieu pembe liboko oyo eza pembe donc na kimongo tobenga likata. Likata moko boye liboko moko mikolo bazotala biso. Kasi likata te parce que yo olobi likata. Osundoki. Ba mikolo te respect quand même ezala biso. Ezali monoko ya biso ya bamongo. Elunde wa emongo nzo tepela. Biso ne imongo te take. Net bino wana kisasa bobenga ngo liboko. Biso likata. Bon soki eza maboko mibale papa alobaki boye maboko na ngai eza pembe biso toloba bakataki so baye pembe bakataki so. Makata. Ezosonga mabe mabe makasi. Oh mais pas biso nayoka esengo makata. Nayoka esengo. Makata eloko mpembe bamoko nyonso baosepela. Mikolo bazotala. Mikolo. Awa toloba mpona bangala te. Ali osepela. Awa eza mpona bangala topese bangala. Te bangala te mais mikolo nyonso ekotala ndeko na nga ya mwasi. Mikolo. Ndeko na nga nga nalobi loboko pembe. Likata eza mpembe. Ozomona. Likata eza mpembe mais mpe nazokointerprete te. Ezobima lokola neti awa naza pembe. Ekuta nga naza mwindu partout mama. Naza mwindu partout, naza mwindu partout. Mais ela Yo ozoloba bongo mpo oza mwasi. Soki ozalaki mobali okoki kosambusa baninga ndenge wana. Non, ngai Yo ozoloba bongo mpo oza mwana mwasi, yo mpo oza mwana mwasi. Yo ozoloba bo otepela ngo sone ba wewe bomo. Yo ozoloba bongo mpo oza mwasi. Otepela ngo sone ba wewe bomo. Yokanisi nga mpe na mwana mobali nakolinga ke liboko na nga na change yango kombo. Wokakaza mibono ajende na tepela ese nkusosanza likata ikukaminisanza ikotina. Ezosala ndenge nini ndeko na ngai? Ali azoka bien. Ekokela ngamu, woka ngamu. Nyo bandanga ateza teve woka ngamu. Loka bolot. Pasta, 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 boni, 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 dadi, dadi, dadi. Namoni oyeli biso mama ya sika, invité ya sika na plateau, nayebi ke okosala biso faveur ya kopresente biso dadi. Namona okala. Merci ndenge omona ngai kala. Merci ndenge ekimosilo onena limaka kala. Komona nga mpe kala eza mabe te. Ngo onena kakala ebako bobengaka. Komona nga mpe sika eza mabe te. Ngo onena ngoko. Eh, fe ebangaka bobengaka kasi mpo tomonana langoko kaka kotenane fo nzambe nde asepela tomonana ifo nzakomba elemongo asepele kaka kotenane nde nzako nzambe asepeli tomonana la ndenge ekinzakomba osepela oye katenane yango tomonani langoko tolenana toko komonana kala tokuswanana kakala toko komonana sika tokuswanana asali okomongo bokutani eza bobele nzambe nkutana ezoyeka nzakomele mongo landa lokima mbongo ebatelaka te panga ebobonge bondo mapango ebatelaka te betumba bebobonge bondo mituka ebatelaka te bentuka bebobonge bondo mama kapashi Susu wapi dadi? Mama kapashi nyonso okoki kozala nango na se na moi okuso obata belemo bi umaka bia bokiti bone moto abatelaka eza bobele nzambe Dadi akita ya bonto masuwa. yo fonge bi umaka onzakomba mama kapasi television nzambe nde mokutanisi nzakomene moko boto yokumanya bantu nzambe nde mobateli nzakomene moko boto yofonge bantu mama kapashi Dadi. mama kapasi television mateya fo ekoma partout nsanga nzakomba ipo toteya buti bumaka mateya fo ekoma na kasai bao liteya za nzakomba lipo likele na kasai fo ekoma na bandundu ipo liteya za nzakomba likele mpiko na gabana fo ekende na bakongo liteya za nzakomba lipo likele na bakongo liteya fo ekende na este kuna na lubumbashi liteya za nzakomba lipo liteya me na lumumbasi mpiko na gakatanga liteya mpe fo evanda awa na kati ya kinshasa liteya za nzakomba ipo litukale limaye na ngele mpo liteya evanda mpo ka liteya za nzakomba litukale esengeli toyela bango bato ya minoko nyonso esengela oyo ipo toyele bato bauma bayotepela mposo yumaka moko na moko ayoka liteya na moto monoko na moko ye la moko oke liteya za nzakomba nde nalobaki te langoso nde atatepelaki bangala mpe kuna na kati ya bamboka na bango ebelebele balelaki papa tozoyoka te bangala baumaka mpiko na epatere bakomila susi ya nkakima liteya za nzakomba sikoyo lokola toyeli bango mpe oyo ya bango ya bamango langoko kome mbilene aola yela okinyo mongo oyo tepela limongo mpo bayoka biso malamu kakolola nde boloti mongo se présente mpo bato bayeba mpe penepene na mosali na nzambe eza nani ilwango ikami basankoso balipiki mama judith ngoma ko bana balisala ngomba bana babadoli te bana bagemena bana babutala bana babosongubu bosongwa bosongopo bosolikala bosonzapo bana ba bana ba lisala ngomba libinza mpe bana ba bana babandaka bana bakoki libinza kuna ezalaka te bakosaka ngai eh. ndeko bolokinyo bongo ntina likami mama na bosando ana bosando kotambolaki na likalaka ntando la bekolo nzakomba ondokelisa ye ko bosando ya nzakomba okunyo bosando ya nzakomba bontongo ti nzakomba oka oka pouvoir aokaya aokaya Merci. nguya Merci. kako aika belingo bya bana ba nzakomba merci liteya jankele Ah, on est en église, hein. pasteur ekoboye te liteya jankele liteya kanda na liteya ya nkele na kimongo Nkele, nkele. jankele Nkele, nkele oyo teya la nkele Oyo koza nkele ko. Eh, liteya kanda na kimongo nkele te liteya kanda eza nkele te liteya jankele Eh. tata wenga otepela wenga oteya weye quand même nasaka boketi nasaka basepeli eh. mbi bamongo basepeli eh. bamongo basepeli tosepela bamongo baosepela tata bamongo mama baosepela toke na teme Distraction. Distraction ekoti makasi, bamongo baza loye. Nayebisaki mokolo mongo akoya kotikala mutakala. Mama tokende na teme. Nazali ko bamongo bosepela ebuke mongo. Chaîne yango eye. Courage boye nini? Courage ngano. Courage ngano. Nayebisaka yo nini? Nayebisaka yo bangala baza banani? Bato te. Bato te, bato te. Ndasangelaki ngamo. Tokotala mpe bangala yango soki mpe bakabaka. Ndasangelaki ngamo. Te bangala bakabaka. Bangala bayoka. Bangala bayoka. Baza na mbongo. Ese bangala bayina banga. Est-ce que ba millionnaire na bango na bangala kuna na bamongo bazali? Ese mpike ka baya José Lomata bayina banga. Baya José Makila. Baya José Makila. Ya José Makila. Bayina banga. Ya José Makila aza na mbongo. Kaba papa DG lycée Kovo. DG Asona c'est la banga. Mama Zite Kovo. Ese lo la banga. Yoka. Ya lycée Kovo kotia. Tika modèle tozo souffrir tika ba Kovo. Aya pe la partenaire. Tika tika Ya lycée Kovo ça va. Ya? Ya lycée Kovo. Lycée Kovo. Sona ça va. Mutu. Na kati ayoka. Ayoki biso. Ayoka pe. Ya lycée Kovo. Tata ya Judith Kovo ayoka pe. Ayo likata. Ayo likata botu. Ah, loboko pete nde. Eh likata botu te. Likata botu, likata oya oya. Tika na mama toke mama tika. Toke na manesa ko bangala baza batu te tokei. Tokei na temi, ah toke na temi, tika distraction. Tika loke na distraction. Yo te tika distraction. Toke na temi kolanda ye te mama ozomema distraction. Yo na ye. Temi eza te tokende na biso. Na mokoto. Temi eza te tokende na biso. Kole kuba. Ano Sanjo. Aya distraction makasi. Biso zela topesa liteya libota eyoka. Mama Losanjo. Te yo te. Tika loke na loyenge. Ba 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 baoti ebele bato te eza. Tokende na kati ya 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 liteya. Ok. Merci la Kassi Boutique pour l'ensemble la veste. Wana Kassi Boutique mutalatisi yo. Kassi. Kassi ba on est sur bazwa ensemble oyo. Kassi aza wana Kassi Boutique merci pour zolatisa. Tata Pamula Aimé Ponda. Boni. Ça très va. Bien Aimé Ponda dollar boss. Yango. Très kitoko. Solo la makasi. Na papi Bunzi papa français. Asombi ba lumière. Asombi ba lumière. Asombi ba lumière. Tata Pamula yo Aimé Ponda dollar boss. Tata Pamolo bisika bizwami yo. Tata kopambola Aimé Bonda. Nzakoba kopambola kokabanga buke. Olia biso bato. Nayebisaki bangala baza na maîtrise te. Esili na koya lisusu na mongo te. Aosila aboto oyo ala mongo ime. Aosila. Mama tokei pardon. Mongo ababonto. Papa, spiritualité eza nini? Spiritualité eza nini? Et puis nani oyo akoki kozala spirituel et puis nani oyo akoki kozala na spiritualité te. Tata pambola yo. Amen. Tata kopambole mama. Bafle. Nani oyo akoki kozala spirituel? Bontongo kuzwa yemala imetona. To mpe nani oyo akoki kozala spiritualité? Langoko bontongo ko kuzwa yema abobate imetona. Banani bavandisami na spirituel? Bantu ango bana batepela yo boye bazokamba malabolimo banza komba. Landa. Naolanda dadi. Teja. Trouble moko ekoti na minute oyo na mboka. Asa yoko bobulu bolo tala bonanga. Ona kopakolela ngo mpenza bato yebi asutu na église. Aka yoko weko ao yo papola ao yo kunda bato na kati ya etonga. Na kobeta bato lolengo wana. Ao yo kunda bato lolengo nko. Na papoli yo. Ao kokunda mongola. Na nyati yo. Ao konyi ao komatela. Na kwesi yo. Ao kumba. Na bloqué yo. Ao ko bloqué. Okota to hôpital. Okota na hôpital. Wa tapiko na na ndaki kabonga. Oye na bombe te, o grenade te. Mateya nde ezokota ye yango ezopressionne ye. Bateya we bandotwa. Omoni liteya. Olena olena lilako. Mutu na mutu aza na ndenge azwelaka yango. Ah. Botonto ela oka. Liteya eza puissant. Lilako ewe elela nguya. Liteya ezalaka puissant. Liteya liyo yema la nguya. Landa lisese. Nazolanda. Kotola ekuya. Lolemo eleki likofi na makasi. Loluzo lekoyeko likopi la bolo e. Lolu lo lekola likopi la bolo. Lolemo eleki likofi na makasi. Lolemu lo leka na likopi la bolo. Kasi. Nsosolo te. Nsosolo na yango wana. La ngongo. Okoremarke oyo ebimi na lolemo. Il faut kotola baonya kasolola na olu. Epanzaka mokili mobimba. Yo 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 ofita bonanga yo ofangana na bokiti mobimba. Mais oyo ebimi na likofi. Baonya kasolola na likofi. Esukaka kaka esika moko. Eyosukela olima mongo. Lolemo eza na puissance makasi. Lolemo ela bolo wa goma. Nakoloba ah mama yo kokamwaka mabe makasi ndeko na ngai. Kimongo eza mabe mingi. Na ngoko na tebe. Nzambe pena mboko asala yango ndenge. Nayoki na nsomo na nkele me tosolola kaka problème eza te. Bamongo nde oyo eza likambo ya bamongo. Oyo eza likambo ya bamongo. Ngoso. Nzako baka olema bokito sondele nyaso ngamo. Oso ko baonya ka bamongo. Ana pression makasi. Oyo nde eza likambo ya bamongo. Oso baonya kiso bamongo. Etali ngai te. Baonya so ba total ba talo. Likambo eza nde ya bamongo. Baonya so ba total so bamongo ba botali nde. Eteyeli na ngai etali ngai. Ba te ya ka passer te ya ka na bi otala oyende mongo. Botala oyende mongo ba botali so. Oso baonya kiso bamongo. Tokei kasi. Tokende kasi. Nakolobela basorti ebele ya spiritualité. Oyo otepela lolenge na imezo yumaka. Toza na ba spiritualité ya mabe, toza pe na oyo ya malamu. Toyela lolenge na imezo ya boloti la ngoko la ya bobe. Ya boloti la ngoko la ya bobe. Ya mabe na ya malamu. Ya mabe nde ya bobe okwe ba ya bobe. Ya bobe nde makambo ya mabe. Ya bobe. Ya boloti makambo ya malamu. Boloti elakisi malamu. Boloti. Ezaka na babolo kati. Bêtise autorisée. Comment t'aimes sans tabou? Ezali ezali kaka langue te. Eza langue. OK. En tout cas. Religion na religion to pe etonga na etonga pe baza na spiritualité na bango. Chaque eyambi, chaque imejo la lolenge lokeko. La lolenge lokeko. Chaque tribu to pe ekolo na ekolo to pe province na province baza pe na modèle ya spiritualité na bango. Bela na biumaka. Chaque chaque bon buma le la lolenge loko zambabika za imezo. Tokende kaka po bangala basepela ngai te. Yo te. Nayaki apo na misepelisa te, nasepelisa bangala na bamongo. Asali oko tokende okakende. Na asali oko toteya we bamongo la bangala. Asali oko we esengeka bangala la bamongo. Epe esenge kiso. Na kati ya spiritualité. Na kati ya imezo, na kati ya imezo. Ebele bakufa. Ebele baowa. Ebele babika. Ebele ko baosepa. Tango ozolanda spiritualité ya mabe, aka akimawe imezo ya bobe. Esengeli ozala makasi. Eseng, eonga oyemela bolo. Eonga oyemela bolo. Bamama bakosambwa lelo, hein. Soko oza makasi te na spiritualité ya mabe. Ngoba la bolo. Nda imezo ya bobe. Ya wanja koma. Ekokota o mabele. Oh, toi le moti. Oh, toi le moti. Ekokota o mabele. Oh, toi le moti. Oh, le tana moti. Ekokota o mabele. Oh, le tana le moti. Obala bolo. Na yango wana na vie ya mutu, mama Kapashi. Lango sona likota bonto. Mutu esengeli alanda spiritualité ya malamu. Bonto anga ipo otwa ala otwa nda imezwa boti. Ndako ekozwa ba fissure lelo awa. Yolela combien ba oyo. Ozomona kaka église. Wana londo. Ozomona kaka église. Wana londo. Église nyonso eza église ya kokota te. Londo luma eba londo za sambela. Eza na ba église mosusu. Ela ba église yumoti. Yo ozokanisa bango baza na spiritualité ya bien. Wokaka te bayela imeza bot. Nzoka baza na spiritualité ya mabe. Langoko bayela imeza bobe. Kolanda ba veste te. Tokimake elatele konto. Kolanda ba mituka eza na église wana te. Tokimake betuka betambola na banto. Kolanda mbongo ya pasteur wana te. Tokimake banga ibata bosanzo kwa nzakoma. Kolanda vanteur ya église wana te. Tokimake lokumu kokiyo. Baza na spiritualité ya mabe. Baleko la baoyi babobe. Peuple fongola misu. Bana banda komba lwetwa. Bofongola misu peuple. Bana banda komba lwetwa lofungola baiso. Bofongola. Lofungola baiso. Be spiritualité oyo eza na makambo ebele. Baoyi banda komba bela lolenge ebele. Omoni na Congo. Wana na bonanga biso ya Congo. Mutu na mutu alingi ekolo na ye. Botola boto alanga bonanga okande. Est-ce que ekolo na yo eza ya mabe to eza ya malamu? Bonanga okiyo bole bonanga botiki na bonanga wa bobe. Est-ce que ekolo na yo eza ya bien to eza ya malamu? Est-ce que bonanga okabe botiki na boye bolo. Mutu na mutu alingi église na ye. Botola boto alanga ya imete kande. Est-ce que église na yo wana eza na molimo ya bien? Aka yo kesike ke sambela we. Est-ce que losambo okawe nzakomba oka? Ozoyoka mama Kapashi. Nazoyoka. Mutu nyonso alingi nga naza trop spirituel. Botu makala nga eminde botu anzakomba. Molimo eza oyo emonanaka te. Molimo aba ba oyo aka na na tonge. Kasi ezosala makambo ya minene na mokili. Kasi bakele ba oyo ba nene. Ezosala makambo ya minene na mokili. Bakela ba oyo ba nene na bokiti. Famille na famille baza na église na bango basambela. Yoti na yoti bela esikeki yo yo sambela. Na kati ya molimo. Na kati ya molimo wana goma. Ba misusu baza na molimo ya mabe. Bata moti bela belimo bya bobe na yamba kiyo. Mais bazo sepela na molimo na bango ya mabe wana. Langoko ba yo sepela kiyo ba yene boti. La lolenge nkoki ya bobe. Bazoloba molimo na biso eza ya kitoko. Basanga molimo nkoki ya bobe kiyo ba yene boti. Na mokili oyo tovandi mama Kapashi. Ndabo kijono kiso botuka biso mama Kapashi TV. Mutu nyonso aza na papa na ye ya molimo. Botu maka ela ye kanisi ya molimo ya molimo. Banda komituna question. Ok. Manga lwa la wemongo. Est-ce que papa molimo na yo? Est-ce que tate ka ya bolimo ka we? Aza na molimo ya bien. Est-ce que la bolimo wa boti? Aza na spiritualité ya bien. Est-ce ayo samba monza komandenge nza komea sosola? Lelo mutu nyonso akomi ka dadi na nga. Bon botu maka mbilana okita tate kami. Dadi na nga. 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 Tate kami. Papa na nga. Tate kiso. Ozomona wana kokumisa ye mingi. Oyo kuna tate ka buke. Est-ce que otuna nzambe oyeba molimo na ye wana soki eza ya solo? Olulaka tata nzako mene makilolo kilikolo. Ozokumisa ye mingi. Oyo kumi onkaku est olula. Mama Kapashi. Mama Kapashi te. Motuna oyo tuni. Otuna ngoki wola. Eza vaste makasi. Lelo ebontu ya buke mongo. Soko komi pe na bamboka na ba fin fond. Ngo kita na belanga mpiko na ba secteur na ba groupement. Okokuta pe baza na ba milimo na bango. Ela beki yo belimo. Oyibi mutu eloko. Obi ya koyo baikande. Oke kotalisa. Oh tsakolo otu. Molimo na bango ekolakisa mutu ayibaki eloko. Molimo okande ku. Babomi ndeko na yo. Oh ma bo bo otekawe. Oke kotalisa na molimo wana. Oh tsotu na mpiko eka eka ba banga enganga. Oke kotalisa oyeba. Oh tsotu na likenge. Molimo oyo ya ndenge nini? Baoya bolimo na boso ndiya. Ozomona. Boye boye bolimo wa ndenge na. Molimo ya kobomisa. Bolimo nkoyo manto. Molimo ya kotalisa. Bolimo nkoyo tumia ba. Molimo ya kobwakela bato maladi. Bolimo nkoyo sela. Botile banto busele banto. Ya bwakaka mbasu. Yenda yuse mbasu. Ye moko alongolaka mbasu. Yende moko ayo longola ayo ayo longola. Ye bwakaka mpese. Yende moko ayo boke mpese. Ye moko alongolaka mpese. Yende moko kaye kola mpese inkwe. Ozolanda abomisaka mpe bato. Ayo mengoko ba. Mama Kapashi. Mama Kapashi. Surtout na bino basi. Surtout ekiso ba mato. Molimo ekomi na makambo ebele lelo. Molimo bokita ba oyibuke. Kindoki oyo toyebaki kindoki. Baoyaka akiseyaka baoyi babobe baloki. Na ntango na kala. Na ntango ya kakala. Na ntango ya kakala. Nyatanye ya kaka. Na ntango ya kakala. Na ntango ya kaka. Na ntango ya kaka. Ntango wana na français. Na ntango ya kaka. Merci. Toyebaka kindoki. Toleyaka liloka. Eza molimo. Eke ele bolimo. Po bakotisa yo yango. Kaka koboko tya bolimo ngo na jonge. Bakopesa yo nguba. Bakosokoka nguba. Bakopesa yo na mikate. Bakosokoka la bengate. Bakopesa yo na lipa. Bakosokoka la lipa. Bakopesa yo meme na mai ya komela. Bakosokoka la basaka mame. Mais lelo kindoki echanza. Asako lele mongo asako ba ba ndoki ba osenza. Echanza lelo. Ba osenza bilele. Tala ndenge echanza. Tata ngo kwa ya kosenza. Okomona na ntango na kala. Oh, oh, wipena ndaba oyo bango bakakala. Garçon oyo bakangaka ye na kindoki na bomwana. Bono no azeno koki yokangaka. Mwana mwasi oyo bakangaka ye kindoki na bomwana. Bono moto koki yokangaka liloka. Garçon oyo banda akola. Bono ko azeno moki no fule. Atie choko. Ao pakola bauta ao kita mpembe. Bajini ya kitoko na nzoto. Ao kitola ta litota baoti. Babodi ya bien. Ao kitola ta bempila da baoti. Atelemi na miso ya bato. Ao lema mesa. Mandefu ebele na mbanga. Ao loza ba ba bandefu buke na. Basi babosani ke ye bakangaka ye kindoki na ntango ya kala. Bato bauma baolopela okake boto wa Satana. Ndenge moko na bana basi. Ndenge moko la bana bamato. Lelo atie kabelo. Milena olia ko kabelo. Lelo atie poudre. Milena ka okosa poudre. Alati soutien kitoko. Aolota soutien kitoko. Alati babilamba barobi bakola. Aolota litota bota olota patalo ya bato nyonso babosani. Bato umaka baolofela. Tala sikoyo esika bato bazosangisa molimo. Bampiko esika bato we baolofela. Tala esika bato bazokotisa na bamolimo ya mabe. Batoko baowa baolemba loka na belimo bya bobe. Molimo ya mabe na ntango ya lelo. Molimo wa bobe na bokolo wa milele. Evandi na sexe. Yo tukala ko ndako na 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 je suis kiso za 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 jonge. Ja jonge de sexe. Jonge jonge. Ah. Jonge. Jonge. OK, jonga. Jonga de. Jonga de. Jonge kama. Jonge jonge. Jonga ndika. Jonge. C'est que comme on est jonge ça na Satana yo tukala na jonge. Ndoko mona basi na basi bazwani. Nango ko olela ba mato la ba mato ba okita lo tuka lo lo balana. Eza déjà molimo ya mabe. Ewe belimo ngo bya bobe. Eza spiritualité ya mabe. Wana oh yo yeme ba oyi ba bobe. Ndoko mona mibali na mibali bazwani. Nango ko olela ko baende na baende ba oku ba obalana. Eza déjà ba spiritualité ya mabe. Langoko elo ba oyi yango ba bobe belimo bya bobe. Mususu pa azalaki ne na molimo ya mabe te. Otomo tingoko kata ke kaela belimo ngo bya bobe. Azokoka nde prestige te ya baninga. Ah bokoke ba oyi yango ba. Azokoka ko supporter mbongo na bango te. Ah bokoke lo supporter bangi kwikia. Ebele ba na mbongo na mboko yo. Batebele baela banga na bokiti. Eza pe ba mbongo ya ba spiritualité ya mabe. Eleko banga ngoko ya belimo bya bobe. Yo lokolo za vide na bongo na yo. We ankai welela spiritualité bolimo wanza ba bopeko. Oza vide na molimo wana ya mabe. Oba te imejo. Oza na molimo ya bien. Oyela bolimo oke wa bolot. Soko koti na molimo wana ya mabe. Ngolo twana belimo ngo bya bobe. Ememi yo na liwa. Yo koto bakona moti. Okoti mabele. Oh wa oh twana moti ba kokunda. Ozoyoka mama? Woka mama. Nasepelaka. Nzosepela buke. Na vi na ngai. Ndalu ikoka mimongo. Na molimo oyo Nzambe atya ngai. Na bolimo okoka mokinza komoni. Na na molimo ya bien. Ndela bolimo wa bo. Na na molimo ya kitoko. Ndela bolimo wa feto. Nakota maison te. Nzoto na nganga, nzoto ka nganga. Nakota maison te. Nzoto ka nganga. Nakota maison te. Nzoto ka mama bigundi. Na molimo ya bien. Lekola bolimo wa boloti wa. Maboko pembe. Bakataku mpembe. Maboko pembe. Bakataku mpembe. Bakataku. Liboko pembe. Likata liko mpembe. Likata liko kabi liwe mpembe. Ngai yeyo naza loboko pembe. Emoko likata liko kabi liwe mpembe. Tozala mikolo te ndeko na ngai. Kasi liboko elakisi likata te, pasteur. Likata. Bon, tozala maboko pembe, maboko mibale. Bakata ngo biso pembe. Maboko mibale. Bakata. Maboko ye, prière. Moko likata, mibale makata. Maboko oyo. Maboko oyo ezalaki makata. Mama Kapashi, pardon. Te ya bana mibali ezosone mabe. Te landa te ya bana mibali ezosone mabe. Mabe te eza monoko na biso. Bon, totia sikoyo mama Kapashi tia loboko ya mwana mwasi. Loboko ya mwana mwasi. Likata. Likata iko moto. Na bambo loboko oyo. Nkokunde likata iko. Nkokunde Kapashi. Likata iko. Mama Kapashi. Mama Kapashi. Nkokunde likata iko ta jende. Mama Kapashi. Tata kuola. Nalobi boye. Tata azotuna. Nalobi boye. Nalobi boye mama. Nakota ndako ya nganga te, naza loboko pembe liboko. Nzoto na ilombe ya mama Soloka. So nde likata eka mibale pembe likata. Likata eka mibale pembe liboko eza pembe donc na kimongo tobenga likata. Likata moko boye liboko moko mikolo bazotala biso. Kasi likata te parce yo lobi likata. Osundoki. Ba mikolo te respect quand même ezala biso. Ezali monoko ya biso ya bamongo. Eminde wa emongo ndo tepela. Biso ne imongo te take. Net bino na kisasa bobenga ngo liboko. Biso likata. Bon soki eza maboko mbene papa alobaki boye, maboko na nge eza pembe biso toloba bakata kiso ba pembe bakata kiso. Makata. Ezosonga mabe mabe makasi. Oh mais pas biso na yo ke sengo makata. Na yo ke sengo. Esika na yo makata eloko mpembe. Ba moko nyonso baosepela. Mikolo bazotala. Mikolo. Awa toloba mpona bangala te. Abi osepela. Awa eza mpona bangala, topresse bangala. Te bangala te mais mikolo nyonso ekotala ndeko na nga ya mwasi. Mikolo. Ndeko na nga, nga nalobi loboko pembe. Likata za mpembe. Ozomona. Likata za mpembe mais pre nazoko interpréter. Ezobima lokola neti awa naza pembe. Et pourtant nga naza mwindu partout mama. Naza mwindu partout, naza mwindu partout. Mais ela ela. Yo ozoloba bongo mpo oza mwasi. Soki ozalaki mobali okoki kosambwisa baninga ndenge wana. Non, ngai yo ozoloba bongo mpo oza mwana mwasi, yo mpo oza mwana mwasi. Yo ozoloba wotepela ngo sani pa wewe bomo. Yo ozoloba bongo mpo oza mwasi. Wotepela ngo sani pa wewe bomo. Yokanisi nga mpe na mwana mobali nakolinga ke liboko na nga na change yango kombo. Wokakaza mibono ajeni nga tepela ese nkusosanza likata ikukaminisanza iko jina. Ezosala ndenge nini ndeko na ngai? Abi azoka bien. Ekokela ngamu, woka ngamu. Inyo bandanga akeza te woka ngamu. Loka bolot. Abaki. C'est que tolobaki un jour nako ko permettre bakata nga loboko oyo. Solo tokaka te bokolo motingo bakuso kotena likata liko. Bakata nga yo. Zala mokoloko. Kasi yo lobi bakata liboko un jour. Kasi na kimongo bakata likata un jour. Batene likata ingo. Oyesu na ndoki lisa. Bangala bakata nga liboko. Bantene likata. Bantene likata. Ndeti soki bakati ngai yango nakotikala na nini? Nga koba te na likata ingo ndipo tikala la na. Ndipo tikala la na. Ah. Ah. Yawe nzakomba. Loboko bakata. Ba batene likata ingo ikami. Ndipo tikala na. Bon, bakata ta loboko ya gauche. Batene kolikata ta bo moto e. Batike likata ta te batene likata ta bo moto. Esalo ndeni. Ekokakongango. Esengo makasi. Nalosepela loka botie. Ndenge ozoyoka liboko. Ngose endokinyo likata. Seke ntina alelaka yango naliaka nde na buzoba. Na ngoso ngai aimoleke na likata ingo. Nzole ndenge ya bobe. Nakolia lisusu na loboko te. Mpo utola na likata ingo. Na bandolia na lutu. Ndipo bandola litoko. Mpo loboko eyokisi nga soni. Na ngoso likata jo ndoka nsoi mongo buke. Ah. Soti kola likata soki tola litoko. Mama Kapasi. Featuring bandoki. Bamongo. Bato te. Mama Kapasi, bamongo bapa bantu. Bato te. Bato te. Toleko bantu mama Kapasi. Te, bato te. Toleko bantu. Bato te. Toleko bantu. Bamongo bangala. Sambela to clôture te. Mama tosambeli. Tosuka wana. C'est mieux tosambela mate esani. Esila. Mama Kapasi tosukele olimanko e. Nekbako asayoko ilako dokita ebolo mongo. Tofukami. Fukama boye tala mokongo. Sambela. Sambela kasi te na kimongo bamongo bayoka losambo mate ekomi na Merci yawe nzakombe kiso lingo feisa mele akuti mbate to ateka nsanya maiso mo liso mbakekwa nzakombe na kilolo okiti nzakomba to yo kuta lokango jonene ndaboko wambilene yawe nzakomba we otoka lomo la ikate ikeja jende otofongela ikate ikeja jende otobatele nzakomba woleko alpha et l'omega. Ok, noki mabolongo eswi ngai. So tika pasteur ekami lite akana na ikate ikawe ejaje. So tika mama Kapasi TV la chaîne elekisa Kapasi TV na likate ikeja jende. Wafonge likate ikeja jende. Ja kuke. Likate ikeja jende ja fonge. Yo yo. Kuke. Yo yo yo. Nzakomba. Esili. Merci merci amen amen. Tika. Tika. Comme ce que losambo ya bêtise na bêtise. Losambo nini wana mama? Loboko na Nzambe eza likolo na biso te. Loboko na Nzambe eza likolo na biso. Kata na Nzakomba, tokuke. Kata na Nzambe ebomba biso. Loboko na Nzambe ebomba biso na lingala. Kasi oyo oyoka balobaka loboko na Nzambe. Loboko na Nzambe likata Nzakomba. Liboko na Nzambe ezipa biso. Likata Nzakomba ezipa biso. Likata na Nzambe ezipa biso. Na monte osali film ya sexy lelo. Te eza sexy te. Bangala baolanda bamongo ba eza ki interprétation mpona bango. Bamongo bambunza loboko na nkolo. Olenga nkoyi azosepela. Olenga nkoyi. Olenga nkoyi azosepela likata Nzakomba. Likata Nzakomba. Bave na ngai lokola baingeli poto soki akoki likata Nzakomba. Ba Patrick Mboyo bazosepela. Est-ce que Patrick Mboyo azali? Mboyo. Bakonga bazosepela. Seke toloba yoka yoka yoka. Seke toloba pe Ngobila azosepela. Jean-Philippe Ngobila yebi likata Nzambe. Yo wana gouverneur, wana gouverneur. Wana bêtise te na nzoto ya gouverneur. Bêtise te na nzoto ya gouverneur de la ville. Na Ngobila na ngai te, na Ngobila te. Ah Ngobila pe. Na Ngobila te. Papa c'est il faut qu'on promouvoir pe na cadre ya civisme. Il faut que bato bayeba pe valeur ya balangue. Nzambe nde moto apesi biso balangue wana. Te koexplike bato biloko wana awa te. Ngai nde namemi yo na église oyo interprete ngai kodeborde te. Kodeborde te Ngobila kosilika. Toye na TV ale kombo na ye epakolama na loboko. Loboko ya Nzambe babenga yango na kimongo likata Nzanza. Likata Nzakomba. Ok. Likata Nzakomba. Kata mateya. Na kati dadi mela mai. Losanjo mela mai. Olobi mingi. Mabonza kitunga eza awa bomoni mondimi ya sika. Est-ce que bêtise ebimi na monoko na nga? Te. Ya mongo. Bato bazoloba nini? Dadi. Dadi azobebisa bana. Bokomi kodeborde, bozwi kaka na ba bêtise, mateya banda bokobanda. Bokobanda bien suka nango bokosuka na bêtise. Mama Kapash, kotelaka ngai te, yo te, nalobaka na bango. Papa pasteur, même pasteur Didier oyo ya ministère, amen, ya mtoma apôtre Lopo Mutomboka lo. Mais nayebi so ke pasteur Didier mpe ayebi ke loboko na Nzambe wana kimongo elakisi likata janza komba, likata janza komba. Pasteur Didier, likata jaja. Likata janza komba eza bêtise te. Ti oyo mama ngai omoni oyo alobi botika, mais oyo yanga bosani bokata. Te. Totika. Baba okotela likata, bapase baba okotela likata, bakokata likata na yo te. Yo yo, nakobeta yo. Bakokata likata na yo te, bapase. Nakobeta yo, nakobeta yo. Bakokata likata te. Te. Ah, yo. Bakokata likata na yo. Tala, nakobeta yo. Bakokata likata na Te, yo. yo. Tala, nakobeta, nakobeta yo, nakobeta yo. Esika nazalaka kolinga te bakata likata na yo. Yo. Olinga noki. Naolinga te. Olinga noki. Wana manga na osepela batene likata ikamike ya yo, bakokata yo likata na yo te, liboko na yo jamais eza likata. Soki nga bakote na likata yi. Kolakisa oyo ya ngai te, kolakisa ya ngai te. Nakangi maboko, nakangi liboko na ngai, nakangi liboko na ngai. Ndenge namonaki olobi obamba ye liboko. Na mongo. Na kimongo ela lokolo obamba ye makata, obamba Kapasi makata. Kate biso, tala. Kapashi nini? Tala, kate biso. Yo olobaki nasengili ye. Kate biso. Olobi nabamba ye likata, nga nabi yo kobamba ye likata te. Eza Oyo na sazo ah. Te, naloba lisusu te, te, naloba lisusu te. Eh, ya mamango ozwi na église ni. Te, naloba lisusu te. Te, eba bêtise, eba omoni biso. Biso tozali ekolo moko, ezala na tabu te. Biso eba biso tabu. Te, yoka mama, soki tabu na bangala eza te, nga awa eza mateya na ngai, tika biloko wana. Mais Mama, mama anosanjo, anosanjo, anosanjo Kapashi, kata te. Te. Pourquoi yo oza Eke mwasi kitoko, ozosepelaka eloko moko ebimaka nzaka? Na biso oyo taki na ye. Papa pasteur, lite ya kanda, oyebi ke neti ngai soki Nzambe atindaki ngai epai na yo, ezali mpona message na ye koma. Ekomi. Bon, esika yo oza koprêcher, oyebi ebele milimo combien ebiki lelo. C'est ça. Mpo bato mosusu bamonaka lokola eza mabe, mais eza mabe te, ezali appellation. Ah, ok. Likata ezali liboko, makata ezali maboko. Ezali gouverneur na biso Gentiny Ngobila Mbaka ayebi likata. Makambo bêtise te, kokotya Ngobila na ngai na bêtise te. Eza mateya, ezali Eza bongo, eza bongo, eza Je bongo. pense que mama Journaliste Eza comprendre. bongo. Papi Bunsi, pardon. Eza bongo. Nga moto nalobi bêtise te. Pablo Kitambala, ngai te. Aime Ponda, ngai te, nga moto nalobi te. Bangala bato. Te, eza bêtise te. Bamama nyonso ya Londres, ya Paris, surtout bamama ya Château Rouge, balingi problème te. Omoi te ndenge balandaki fe. Même leki na Ma bamama Château Rouge bayebi loboko. Même leki na ngai Fally Ipupa. Ayebi. Fally Ipupa ayebi ko eza likata. Likap la merveille. Liboko boye na kimango babenga yango likata. Fally Ipupa abenga yango likata. Bongo ya Denis Lessie? Ya Denis Lessie, ye mpe abenga yango kaka likata. Denis Lessie kutu ayebi ke maboko mibale boye eza makata, makata mibale. Ya Denis? Ya Denis. Mosala Nzambe ayebi ke maboko mibale. Mais eza langue. Denis Lessie aza parmi basala Nzambe balingaka kimongo mingi. Oyepa aza mongo. Kimongo ezali dialecte moko elobamaka na sa complaisance, sa bokilo. Merci. Mama. Sa semeki. Semeki ata azali yo, fo loba loboko, liboko na misu, liboko na miso ya semeki. Yango nayebi soki makambo oyo tozosolola boye ezali elonga, parce que nayebi ke mama Debora ya fondation Widal, surtout excellence Kilwando Mpoyo, docteur en droit, Yeba, yebi. ministre d'état ya charge aménagement du territoire, oyo bauti kovote projet na ye wana ya levite mpona Politike awa te. Eza politike te, mais yaza mongo. En tout cas, excellence Kilwando Mpoyo ayebi ke liboko na kimongo eza likata. Okochange yango te parce que eza monoko na ye. Abengisa biso. Mama Kati Motema, sénatrice Kati Motema. Abengisa biso. Ayebi koza likata. Na mama Kati, babengisa biso bango, baconfirme nga ke biloko oyo ozoloba eza ya solo. Non, mama aza journaliste, akende. Te, ye aza te. Gilwando abengisa nga na yo, anakende otuna ye, papa Gilwando. Liboko na Liboko na kimongo eza nini? Eza likata, nga nayebi so.